Nzambo oyo Dieu nazosalela apambola yo okolimbisanga mpona mongongo vraiment esengo na mutu nyonso azopesa matoi na ye mpe ta na ye mpona kolanda Pasteur Dieudonné Bikama officiel kozape te zwa chaque fois zwa bata na yo ya kolanda Pasteur Dieudonné Bikama officiel télévision landa ngai landa ngo kozala dessus te mpe ntango ozozwa esengo ya kolanda ngai kabolango mpe na baninga place bakomi partage okomona lelo kobeta partage ekobimisolo ba WhatsApp ba Messenger ba Facebook luka baninga wana ya WhatsApp tindela bango ba lien oyo balanda pe Pasteur Dieudonné Bikama officiel yo po okolanda partage bakotindela yo kota na place bakomi s'abonner na mona pe ba abonner komata ba mama Nesneps no bokabola partager Sylvie na bagi Sylvie Yuma Anese Yuma na bagi bo partager Adèle na Benin na bi partager Gina na Benin na bi partager bandeko na nyonso bozolanda bana na ngai nyonso bozolanda ngai na Europe bo partager vraiment ekozala esengo mingi mpona bino mongongo bolimbisanga na mongongo na wuti na baservice ya makasi ya badelivrance koganga kobenga na milimo ekawusaka mongongo mpe bozomona ndenge nazali nzambe apambola yo Pasteur Dieudonné Bikama officiel télévision wana nde compte ya YouTube obeti Pasteur Dieudonné Bikama officiel télévision okomona elongi ozomona oyo ekobima ntango ekobima nde okokomprendre ke ezanga obandi kotala bavideo elongi oyo obandi kokota na video moko ekosunga yo na bapriere ekosunga yo na losambo qui est derrière ta souffrance? Pasteur Dieudonné Bikama officiel, code à Congo, plus 243 84 84 31 61. Nde numéro nangai. Nabandeli, plus code ya Congo RDC, 84 84 31 61. Numéro nangai yango na WhatsApp. Bengangai, pesanga ba sujet dans la prière. On va prier ensemble avec toi et tu vas témoigner le nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Mireille Masengo Sambela. Yo place ozola nanga mwana nangai. Yo nde motema papa Sambela. Jacqueline États-Unis Sambela. Yo mpe motema papa. Yo nde zaka papa tamba lembara yo ndo pesanga makasi. Glody Sambela. Tarsis nalbaki Sambela. Oyebi bitumbato uti nango. Exaucer, prier, tu connais les combats de la famille. Tout le monde banana bozola nangai. Bol Sambela, Lisette, na Turquie na bossa note pour le bako papa. J'ai beaucoup de temps de prier pour vous. Na Sambela kana bossa na côté ta tout ça no prier te menep sa nzambe ke sala bana nanga ngolo ba Lisette na Turquie place oza. José José Nangola na Sambelaka. Ata ozo qui peut papa te, mais je prie pour vous. Makambozo monezo fungwa makuna c'est moi Dieudonné. Je prie beaucoup pour vous. Bana nanga nyos be mérode na Afrique du Sud. Je prie pour vous. Famille Koucho oboza na Afrique du Sud, Maître Pia. Nebi ke bozana ba Rosine Mulenge place wana nzamba pambola bino. Nazo pambola famille Mulenge nyoso. Nazo pambola Fideline Mulenge na Londres, Sylvie Mulenge na Londres. Marlène Mulenge na États-Unis, Apollo Mulenge na États-Unis, Eddie Mulenge na Beni, Eba Mulenge boze belé boyebi. Tom, nazomona banze bozo sala, nazomona promotion bozo sala, nzambo Dieudonné nazo salela, apambola yo, okende musika. Ebana nanga nyuso bazola nangai, bo se confier na chaîne na bino oyo, Pasteur Dieudonné Bikama officiel télévision, et bokozala de c'était vraiment nzamba apambola bino. Yo ozola nanga partout dans le monde, na Océanie, na Afrique du Sud, na Afrique, na Lubumbashi, na Benin, na Tanzanie, na Angola, na Luanda, bana nanga ya Kabinda, bana nanga ya Luanda, Pasteur Etienne Stavois, olobaki okoya ozoya te Pasteur Chichase Zozela, Pasteur Blaise na Belgique, Rose Kalaki na France, mwasi ya papa Camille na bossa note ser nanga Brigitte Tangungu
Sœur Brigitte Tangongo, maman combattante. Oza mobundi munene oyebi to bandino musika malgozo komelanga te. Maman Brigitte na poto nzamba pambola na pesela ngai bashiko mbote babosana nga, pesela ngai ba my god mbote babosana nga, na yebi laksa bango que c'est votre grand frère, c'est votre tonton, c'est votre noko. Vraiment pasteur Dieudonné naza pasteur responsable ya ACK sans fil, naza parmi mutu azokamba assemblée ya quartier 1 awa na sans fil baba ville Kinshasa, quartier sans fil dans la quartier 1. Et pasteur responsable ndenga yo Dieudonné. Nazolo balikamba femme démon, homme démon dans nos familles. Tozana ba famille bateka maman. Ba famille ozomono soki yeso te. Ezana ba te belé basala masumu. Basali kutu atali sumu te. Koleka yo. Ba mbeba na bango ezabingite ba luka pe nzambe. Ba pesa nzambe biloko minene, ba pesa offrande. Bapesa biloko minene pa nzambe. Menza baboma bango. Bazali na ba cimetière, bakunda bakoma mikwa. Mais yo ozosala ba crime, ozosala ba dégâts, ozosala ba suma ndenge na ndenge, menza ba permettre vivre. Mais ba obasaba osala masumu koleka même bébé muke. Doli bisa muke. Bébé muke. On nous a permettre il y a 2 mois, 6 mois, il y a 2 ans. Il y a 12 ans, asali masumu yo sali tete la ajoza, tala ba crime yo moko ba crime sali. Menza ba permettre au kufate parce que il a une mission pour toi. Azana mission que un jour au benda pe batu liboso na yo bongo la pe mutema na yo. Maladie ozobela wana, il suffit se confier na Yesu Christo. Ezana maladie moko leki Yesu te. Maladie ni leki Yesu. Bible ezoloba que ce jour là au monde de Golgotha, il était blessé, cloué, châtié. Et les châtiments qui nous donnent la paix aujourd'hui tombés sur Jésus-Christ, c'est en travers ces maîtrises que nous sommes guéris. Il est Jopha Rapha. Nous avons bien que les docteurs des docteurs, même prostate na yo, même rein na yo, même diabète na yo, même maladie ozobela, rein na yo wana, cancer ozobela, sida ozobela, maladie incurable nyonso, ezala maladie lekela Yesu te. Maladie nyonso ezala ki guéri liboso ya Yesu Christ. Épilepsie, mama boma ibanda kokende. C'est pour cela, au moment nous avons bâti le ministère Nangai. C'est genre, il y a des kawana nyoso ya l'église, il y a des témoignages, les gens dans zone baboto mukoloboya, il y a des batailles, ngaite na bandimika tala mama wana tala papoyo, tala même bakamsu za gobomba na moyo bato baye bangote, mais il y a des cas au bayana ACK sans fil, baye pa pasteur de donner le ministère Nanga, bazwa lobiko, bata maboma babika et ba paralytique batambola. Donc, je ne peux pas commenter là-dessus. Je pense que au la deux cités, les dieux de mon ministère, les dieux qui appellent les choses qui n'existent pas en l'existence, nous sommes capables de changer ma solo histoire de vie. Dans ce monde, il faut se donner à Jésus-Christ de Nazareth. Il est un Dieu puissant. Il est un Dieu vivant. Yebisa bana na obasale la nzambe. Yebisa mobali noto luka nzambe. Yebisa mwasi noto luka nzambe. Abongwa mite. Nzambo akota kama makambo abatu. Ata ulukiete akota kama makambo abatu. Nazo lingana yebisoli kamba Jonas. Jonas azalaki musali na nzambe. Oyo nzambe alingaki mingi. Nazo na problème à vision. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils de d'Amitai. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et criez, contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Nous avons fait une mission que Kendeti na Ninive, na moni pasi na bango, namoni bitumba na bango, namoni salité na bango, namoni masumu na bango, ba crime bazo sala, abomination, péché, et komiti na lo la place nganaza, ezo zangsanga kimia. Ngai Jonas ngana pona yo, kendo ote ya bango, ba lukate lungela ngai. Mama esikoza, ba crime oyo sali, nzamba zota langote. Ba zemo longoli, nzamba zota langote. Ba crime yo moko yebi, abomination,
obimana ndeko ya mwasi na yo, obimana ndeko ya mobali na yo, osala infidélité, nzambe atali yango te. Alingi opusa na pembeni ya Yesu Kristu oyo kwea na makolo na ye abongola makambo. Nde azotinda ngai te donné na ye na nzela ya YouTube oyo, na ye na nzela ya télévision na yo, nazo biso kobongola motema. Nzambe aza na besoin akota likambo, naza na mission ya makasi mpo na yo. Nasili oyoka na bamessage na baprophétie ke oza mosala ya Nzambe. Mais tu passes ton temps pour rien, dans la futilité, tu passes ton temps dans des futilités, dans des choses bizarres, dans ma boîte de nuit, dans ma cigare, dans ma champagne, dans ma futilité, dans ma bêtise. Mais Nzambe azana pour ça. Nous autres, ils ont demeuré en Nzambe, ils ont temple Saint-Esprit. Ce n'est pas le temple des démons, ce n'est pas le temple de l'impudicité, ce n'est pas le temple de Kwiti, de Masanga. Ce n'est pas le temple, il y a passé temps, et ils ont passé journée dans ma campagne pamba. Au lieu de l'exalter liboso à Jésus Christ. Moussa Zor Bananga, est-ce que bien bonega, batunos basambelaka, bakuma boko na ba pasteur. Ah, papa tanga Bible kenna ba musala ba bantoma. Nazote opo boko langa ite. Mais mutafuta kanga c'est Jésus Christ de Nazareth. Akosimba ka mutema mama moko na Londres, akosimba ka mutema mama moko na RDC na Lubumbashi na Goma, akosimba ka mutema mama moko na Kenge, mutema papa moko pra quelque part. Potaka de l'église en Nzambe akansa musalo tozo salo. Mutafuta ka batu c'est Jésus Christ de Nazareth. Nazote yo problème ngeza ke bongo la mutema situation est changée. Nzamba zotinda Jonas na Ninive kapo na repentance batu ba bongo la mutema baluka Nzambe. Et Jonas akimi aboyi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis. Akimi na Tarsis. Et Bible est que tant qu'on na Tarsis, akititi na libongo. Azwi mbongo na poche. Onzamba asunga kieka kene mission de service ya ko docteur batu na Ninive. Ya zwi mbongo na futela ngo bato bikenda kenda. Ezala ba pasteur belene ngeza bonzambe balobi ka keya kimi musika na elonga Nzambe. Tanto mataka ngomba to loba etuke ko luka elonga Nzambe. Mais Bible ezoba ke Jonas kimi musika elonga Nzambe. Omoni ba pasteur mingi bozo landa oyo. Ba azakasuna Nzambe te. Ba kima musika na elonga Nzambe. Ba yebi Nzambe na mo babelelaka. Des places bozo kende bazo leka na ba télévision bazo soma mituka cher na mokonzi na bango satana azo futa bango bazo sopa makila batu bazo kata mitoa banyama bazo kunda liboso ba église bazo kata mitoa bandeke bazo sala ba cérémonie bazo kata mitoa batu bazo boma batu et bazo pesa sacrifice na mokonzi na bango satana. Mais pour ngana yo Yesu Christ ndi ba ko sopa makila comme sacrifice pour te combat de donner le tangama pour te landa na télévision. Et ba pasteur ebele ba kima liboso Nzambe azotelo maboko nde ozomona makambo na bango ezaka bambongo et makambo na bango ezaka koko aye ayebuluka ona aza marié aye azoluka yo makangu azoluka ndeko makangu aye ko sambela pona yo mais c'est ça sur numéro ba leki na basi c'est ça sur numéro ya connaissance na yo mwasi et c'est aye ko bima na mwasi na yo pasteur nzamba boaki sa bango kala ba lobika futi billet à côté na kata bateau. Et Bible zoloba ke kanda Nzambe selami le rakoti na kata batona bat Nzamba tindiki mupepe na yebisaka bato ke bato eza bato Noa maswana ye ya Noé ezalaki na bantaba bameme ezalaki na banyama na bandeke ezalaki na ba espèce nyonso ndezaki mokili bango na famille mobimba azalaki na bana na ye na mwasi na bande azalaki na kata bato na bato na biloko bato lelo ezali neza foyer na yo bato ezali neza lelo famille na bino bato ezali lelo ezali bota na bino oyo lelo basi bazali mibali bazali e bato bazali. Mais tango siko Jonas ekokota na kata bato Bible zoloba ke mupepe makasi salami na kate bale. Et mupepe na Bible zoloba ke salami pona nini? Pona Jonas azokima mission Nzambe. Ezana batu Nzamba bwakisa bango bengana bango. Ezana batu basalelaka satana Nzambe bi bango te obotama na bango libumu moko nde na zoloba ke femme démon homme démon dans nos familles. Ah makambo na zolo ba yebisa ngo bandeko yebisa ke tozaka na tanti na biso na yebaka te nzoka ndazaka femme démon nazaka na papa botanga na yebaka te nzoka ndazaka homme démon nazaka na mama oyo propre botinga tata mwasi na biso vraiment nazaka homme démon yenda kangi mabana na biso kangi ba vie na biso nazo bota tende pona ye bazali
abebisi lo musala orienta o mabe compliqué yo abomela o bana osala ba avortement pona ye compliquer musala longwa wana bakamozo kutana na bandoto mabe ozomona basoda bazolanda eza nango basoda te ozomona tata moko abeti eloko eza nango tata wana te okomona mutu moko bokutana na azoswani so mutu aliboma eza yende asenkarnaka ayaka na vino na baforme ebele po tatrouble vi na yo ntango so amonanaka te oyo kaka finio kingo oza na poto oza na afrique oza parci parla mais otika famille no wapi tala ndenge siko azolanda otina vile oza azofinio kingo akomona ta vile yango te mais azoya na ndenge esprit akangi okingo eza ndoki ya mboka wana boza te ndoki ya mboka wana bozali famille te akofino ndenge nini ifo azwa val azwa corps ya famille na yo nde basali association bayeba ekotrouble vi nano nazoyebisa motu moko oyo azokomplike vino atia vino na retard azokutana na nzambe ngano tozoluka oyo mopepe salami omoni mopepe ndenge ekoti na libala na yo omoni mopepe ndenge ekoti na fiançai na yo omoni mopepe ndenge ekoti na bafere na commerce na yo omoni mopepe ndenge ekoti na vie na yo omoni mopepe ndenge ekoti na libala na yo omoni mopepe ndenge ekoti na santé na yo omoni mopepe ndenge eningisi libala na yo omoni mopepe ndenge eningisi santa mobali na yo omoni mopepe ndenge ezoningisa bana na yo omoni mopepe ndenge ezotya trouble na commerce na yo mopepe oyoka mikolo boyoka balobaka ke mikolo mopepe moko mabema na ndako na nga mopepe eza baproblème mopepe ekwesaka ndako mopepe ekwesaka nzete siko mopepe nini etelemi interdit moko aya oyo nzambe abwakisa nani nzambe abwakisa tobenga bao bacultiste nani nzambe abwakisa tobenga bao bandoki nani nzambe abwakisa tobenga bao banganga tala moto motema mabe bapese 500 francs azopolisa moto lokolo na mbaso baserviteur ya satana baza mabe makasi nde baza na bafamille na biso batie bavi na biso na baretard bamemi biso na bastérilité bamemi biso na bapauvreté batielinga maladi moko na kati ya nzoto oyo nabundi napesi badoktere bambongo nazosalisa examen bazomona maladi te mama bakomona maladi wana te maladi ya maboko ya bato bamonaka yango te ngai botuna ngai die donné bokota na Facebook na ngai bomona badelivrance comment les esprits impires ezoganga ezoloba ke demo azoloba na kati ya nzoto ke nga mama na ye nga nde mobali mama azozwa mwana ne ya mwasi pardon mama azozwa mwana ne mobali lokola mobali na butu papa azozwa mwana ne ya mwasi lokola mwasi na butu ebala mwana wana bala libota wana omona makambo nzoka nde mwasi obala oyo nde azalaka mwasi ya papa na bango nzoka nde mobali obala oyo nde azalaka nde mobali ya mama na bango diedo nazokutana makambo wana nazoyebi soki oza na homme demo na famille na bino Jonas aya kota na maswa ningisa maswa trouble ekoti na maswa commandant maswa alobiki natambolaka boye te papa il faut ozala na discernement ke foye na ngai ezalaka boye te nazomona bafoye na ngai eza koningana nazomona bandoto nazolala nazomona libala na ngai eza koningana mwasi na ngai nazomona oclair te bandoto nazomona mwasi na ngai mobali na ngai nazomona oclair te ndako eningani mpona nini mopepe mabe ese ekoti interdit moko ekoti oyo nzambe ayebi te mopepe mabe ekota na kati ya mosala na yo lelo commerce na yo lelo mosala oza na bachef no baza so na confiance no te mpo satan asa koti main noire moko ekoti ebandi kokomplike mosala na yo lelo komi na basuspension lelo bazokata basalaire lelo chef azolinga lisusu azogangela yo lelo mundele na bino nazotya o trouble lelo na compagnie na bino place osalaka cope no wana makambo ezosimba te main noire esekoti eza na mopepe moko ezoningisa wana mopepe ya satana mopepe wana ntango ye bakomanda maswa balobiki te maswa tokitaka tomataka ezalaka boye te bamandi komanda maswa bandi kosala tour na kati ya maswa aye komona Jonas akimi mosika na se ya nkobe bato bakota na maswa bayebi barge eza nini barge eza kote bamarchandise ezaka na se kuna babombaka babiloko kuna na se bamarchandise yake ti na kati ya barge akoti na se kuna ezaka na se ya mai parti wana koti na bato ezaka na se ya mai ngai natambola na bato nayebi ake kobombana mama baza na ndako wana babombana ovanda ne 12 ans oyebaka teke ndeko na ngai oyo azalaka etat da mabe otambolaka ne oliaka na ye bolala ne même place moko oyebaka te camarade na ngai moninga na ngai associé na ngai oyo c'est un sorcier c'est une sorcière aza nganga azwa bascience na université kuna ndenge kotangela kokoma occultiste kotangela kozwa bascience ne wana lelo azokomplike vi na yo lelo atie vino na retard lelo abebisi baniese ne nyonso lelo abebisi baneve ne nyonso baleki ne nyonso lelo azokomplike meme oyo baza na mboka yaza meme oyo baza libanda mboka yaza esprit ya pumbwaka ke kobebisa vi ya motu na Ghana tala azotala nga lisusu azolobaki bolongola tato makambo ne azoloba mama
pour qu'on change de chaîne te bolanda ngai on change de chaîne te place à ça ko ke pasteur ba venturier aventure liboso ezanga pour nous so vérité bima na misala wana luka nzambe mama naza na situation naza na bana mibale situation moko boye mama moko mobali ne mbongo ebele azwaka mwana ayaka na France na bino wana ayaka na poto wana azwa ba congé aza na appartement wana nde mobali asobele appartement nzoka nde mobali akenda kozwa bakisi banda azaki étudiant na campus okitiste munene soki aboti mwana aboti mongole bana bazalaka bakolaka te bazalaka baforme moko boye mayele perte ya mémoire babongole bana babotama sans forme wana mwana liboso na 2 ans oyo meningite bakoti hôpital bake poto mwana akomi mongole ya mibale ndenge moko nde ntango mama wana ake na poto abi te nazonga kisasa nanga noluka nzambe nde tokutani na mama wana lere totuni nzambe bazoyebisa mama wana ke moto aza nsima mpasi na yo eza pa mobali na yo moko nazobaka église na mine kabolaka siko yana mwasi leki na mwasi eke nobala occultiste azwa banyesa oyo lobi baolobake noko tata mwasi mama leki mama kulutu babomela mbana ndeko na mwasi bakomiso babaki zengi nde ozobake bapaster baza na babomaka mabala bato soko batika ndeko na yo abala occultiste un jour soki azangi bana akosakrifie ndeko na wana tika ete mutu nyonso oyo mwasi ayebaki te mobali ayebaki te nzoka nde mobali nazaka eta da mabe nzambe akabola bino soki ou bien nzambe aboma ye alongola pembeni na yo otikala kosala vino libre papa wa mokolo maswa abandi kosala étude maswa na ngai ezalaka boye te un parent un responsable il faut atala libala na ngai ezalaka boye te mwana na ngai obana na ngai bazalaka boye te nazomona mwana na ngai comme na perte ya mémoire nazomona mwana na ngai otinde lutu ake kozwa kopo otinde tasse ake kozwa mbeli seke ezomona déjà perte ya mémoire mwana na ngai azalaka te ye ça ne va pas dans mon foyer dans ma famille papa malamu mama malamu faut comprendre ke ndako na ngai ezalaka boye te mobali na ngai azalaka boye te nazomona esprit mosu ekoteli mobali na ngai Bible ezolobaki mopepe ntango ye makasi babandi kobwaka biloko na kati ya mai perte ya biloko mama perte ya biloko ozoteka mpona sante eza normal te mbongo ozobungisa eza normal te baperte besheke ozokuta nango eza normal te operdre mobali operdre mwasi operdre bana perte ozosala oyo balobi ke bacommerçant bazalaki na maswa jonas akoteki babandi kobwaka bacontener bazobwaka basaki ya loso bazobwaka basaki ya semoule bazobwaka bacarton ya sardine bazobwaka bacarton makayabu ye ebele ya moke te ba 1000 carton ba 500 carton bato wana bazali bagrand commerçant batikali na perte mpo na nini tata moko na komba jonas aye kotia mopepe na kati ya maswa esengelaki baluka bake kokuta na sa maswa bombani mama baza na kati ya famille na babombana okoyeba bango te mais soki okoti mozindo oluki nzambe nzambe akorevele yo que c'est celui-ci il est derrière nos souffrances notre souffrance la souffrance de notre famille eza nde tata oyo nzambe akolakisa yo yaka benga pasteur de donné bikama officiel tokoyebisa yo ke moto aza nsima mpasi na yo ye yo bazalaka babika bombani aza na kati ya bato wana bato ezokota mai mpo na tata oyo famille no lelo ekomi inonde libota nde ekomi na baproblème makasi nzoka nde eza na motu oyo obala nzoka nde eza na motu oyo obala na famille na ye nzoka nde mama bokilo azotrouble foyer na yo nzoka nde papa na bino bongo propre nzoka nde tata mwasi noko koko aboti mobali na yo koko aboti mwasi na yo ndayaka butu na salon wana nde réunion ndenge esalamaka bazozwa vola mona poto te azwati na États-Unis azwati na Amérique azwa na Europe azokende ti na baafrique du Sud trouble na kati ya mabala na bino na bafoye na misala na yo lelo mosali beba na mboka ozali mpo na ni tata oyo pasteur Dieu donné bikama officiel benga ngai on va faire des prières que papa nazokuta na makambo ezolekela entendement na nga benga ngai même na santé même na domaine ya mariage même stérilité même baproblème kazo bandoto mabe omonaka banyoka omonaka basoda bazolanda yo omonaka na batene uniforme ozaka na mboka oza wana momona ozaka na ville obota mokola benga ngai ce sont des combats eza famille vandi ozana tene uniforme à l'école primaire eza famille vandi ozana retard na makambo ebele banda okendoko okomona mpenza ke banda place à 1 heure de temps balinga basala 1 heure de temps place balinga basala 10 minutes yo ozosala yango 2 heures de temps 3 heures de temps vino eza na retard